Bozangaka kondima na bino. Liloba na ngai atako eumeli ekosalema. Bana na ngai botika kolemba. Lelelelele. Bato ye topesa mama na biso mbote ya bolingo ya esengo ya lokumu ya bokonzi ekokani na ye okombo misoto ya bule mabokolela mvu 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 okombo ya tata Esuki ya matadi mayo ya mwana esote kiemba molimo santu na mwana mpe tata molimo santu. Ba mama oye, ba mama oye, ba jeune oye, bato oye. Mama Mwileye, Mama Mwileye, Oye, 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 soutien de l'Église Femme Internationale. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Oye, oye, oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda velela wazola walembizola kaka e kaka yani kaka yani kaka yani kaka e. Mama oye. Oye. Toye lisusu ezali mokolo na biso ya bamama oyo tokoyaka mokolo nyonso misato epai ya mama Mwilu, mama molobeli, mama ya solution, mama ya mabota oyo tobengi femme internationale. Ye nde moto alobaki na tata, ndima ngai Mwilu nakopesa kolala. Alandi maloba na ye, alobi tosala lokola Bangalatia te, babandaki na molimo bakesukisa na bunzoto. Ngai na yo na molimo tobandi, tosukisa kaka na molimo, pamba te oyo ezali koya lobi ye moto ayebi, ngai na yo toyebi te. Alobi esika tozo kokende ezoyinda lelo, kaka soki bakulu te na veno babi tozoyindisa lelo, tozopanza. Bamama bakimaka ntango mosusu biloko etikali. Mama akimi, abosani saka mbongo, abosani biloko azoteka. Mpona nini? Azobangisa te bazokisa ye te, baboma ye te, azobanga bakuluna. Moto ya mokili azokata. Sikoyo Nzambe oyo amonako ezoya liboso, alobi kuna tozali kokende ezali koyinda. Ezali koyinda ndenge nini? Tata aza na mawa. Ekeka liboso elongaki te, ya mibale elongaki te, ya misato elongaki te, ya mine azali kotala tokolonga boni. Aza na susi na kati ya motema. Mposa na ye, biso banso toza kopesa maboko, toza na kati ya ndako na ye, tolonga, sepelisa biso. Ngala ye moto baza na susi mpo ya tata Molimo Santo. Eske ngai mpe naza na susi wana? Epa mibeko azoteya biso, azoteya mokili mobimba, tozolanda yango na batelefone. Alobi na sekondi tozwi maloba ya Yawe, omona moto atie azali koyoka ti bakolakisa deja na kateliki. Biso si tozwaki yango malamu ntango bazali koteya biso, toyoka, tosalela, tokokende mpenza mosika te. Lelo toza na ntintiani, batata na bamama ta na ekateli ya makasi. Banda na batata oyo aza na ekateli, biso banso na bamouvement toza na ekateli. Nzambe, tosala mosala malamu na bekateli oyo toza nango, tokoka kosilisa. Toyebi toza na lutendele kuna mpe ezoluka mbongo. Tinzani ya lelo tosala makasi yango. Boza pembeni, totinda bato lobi bakolona soya na masango, tokotisa bato balona soya na masango. Le 14 na sanza ezoya tokozala na beko na lutendele. Mama nyonso mema madesu, tosimba madesu na maboko, defile ezala makasi. So tosilisi kaka beko, tobondeli prière ya six personnes, tobandi defile. Fakeke ezala defile wana ntina porte, tobimi ale, tozongi. Mama nyonso na madesu, tokotia basaki, totondisa basaki na biso na madesu, pamba te yango ekesunga biso awa centre Lutendele. ekesunga biso mpo na le 27 toza mpe na tour ya Nkamba. Biso nde Kisasa bato tozali kolamba na cuisine ya mama Mwilu, tozala ya kobongama. Le 27 yango ekomi pembeni, le 6 lobi lobi yango ekomi. Toyebi ete papa abengisaki tomata ebele. Le 27 mpe azali kozela biso ndenge tokataki bekateli, topesa ba mama communale, tosilisa bekateli avant topesa retard te, pamba te biloko ekekota mutu. Okende okende te, tinda saki ya loso na yo, koma kombo na yo. Deuxième jour toza na liputa na tolo, troisième jour nde toza na mama nyonso chasa sika na mutu. Osimbi makayabu na maboko, okoka makayabu mibale misato, okoka carton mema, pamba te mapamboli bakolukaka yango ya koluka. Kozwa ba biso te, olongwe kaka ti Matadi Kibala ekufi te, luka biso ya malamu ekomema ti na premier poste. Tokiti, tobandi defile wana ti likolo. Le 27 na tongo, mama nyonso ayebi sardine na maboko, belola nde kozanga eloko na ntango tata kobima. Tolobi topesi ngambene, topesi fleur. Tata ntango kosilisa maloba, biloko wana nyonso tokitisi ekesunga tata Molimo Santo mpe ekesunga papa Mbenza makasi, susu na bapaya oyo bakokota. Toyebi bamonta ya kimbelekele bakatelaki biso ya mama communale. Tozala ya kolamuka, tolala pongi te, topesa maboko mpo ete mosala ekende liboso. Likambo ya bato bamama, tolamu eza kota ya suka. Ta toza na mwa mbongo ya mwa mingi, kasi oyo toverse deja ezali mingi. Oyo totikeli yango toforce na ba 10 $, pamba yango mpe kesunga biso mpo na carburant. Bakotia couleur, bakotia foto ya mama Mwilu. Yango wana tolala te, bamama, tolamuka na 10 $, mpo soki tosilisi kaka mbongo ya bato, tokoti na biso na mbongo ya carburant na ndenge bakotia couleur, mpo bakotia na foto ya mama Mwilu. Toza na kotika mbongo etikalaki. Soki bakoki kotika, bamama ya poto bango nyonso bakokende kuna na faki. Défilé ezala makasi. Ntango bakosilisa, batie couleur. Couleur soki esili, batie foto mama Mwilu, carburant. Ntango toluka, totie masuwa na biso elongwe. Bato ye, tozala na esengo. Tata Simo Kimbangu aza na biso na mwa Mwilu, bazobunda mpona likambo ya bato. Tozali kokende mpenza mabondeli. Ntango tozobondela na ndako, tozangisa likambo ya bato te, tozangisa mpe le 27 te. Ntango tosololaki na bango, natali monto oyo totikalaki nango, antuka nazalaki na esengo makasi. Mokolo yango nalalaka na esengo moko akosaka nde na boye. Antuka tata Simo Kimbangu tangani, Molimo Santo, merci na mama Mwilu oyo bozali kosalela biso. Topesa ba 10 $ po te tosilisa likambo na biso, tozwa mikanda, mpo soki tozwi mikanda, esili. Couleur na biso kaka so totie, totie carburant na biso, masuwa na biso elongwe. Tala esengo, cadeau ya motuya ya monene tozopesa liboso ya tata Molimo Centre. Le 27, mama Moloko ozali na esengo makasi. Topesa ba 10 $. Mama nano opesi te, lamuka na pongi. Tozomona bandoto ndenge ezozwama, bavision mpona ba 10 $ oyo basengaki na poto. Bazosala mosala makasi, bamama Europe, Canada, États-Unis. Bamama, félicitation na mosala oyo bozali kosala. Biso mpe awa tobunda makasi mpo ete totia maboko mpo ete likambo tozali kozela ya bato ekoka kosila, tozwa yango mpo ete tokoka kosepela. Na kombo Tata, Mwana mpe Tata Mosanto, amen. Bamama ye misato ya bulo, kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo. Mokili mokofinga bino, mokili mokotyola bino, bobanga te, botelela kaka nga. Nalingi te moko na bino azanga nkembo. Tala bisengo na bino bibelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo. Tala bisengo na bino, yango wana bibelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo. Tala bisengo na bino bibelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo. Tala bisengo na bino, yango wana bibelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo. Tala bisengo na bino yango wana bibelemi.